Alléluia, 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 gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, Alléluia, oh, Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'élèvons, nous t'élèvons. Oh, nous t'élèvons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, Alléluia, oh, Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'exaltons, nous t'exaltons. Oh, nous t'exaltons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'exaltons, nous t'exaltons. Oh, nous t'exaltons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, Alléluia. Oh, Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'élouons, nous t'élouons. Oh, nous t'élouons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'acclamons, nous t'acclamons. Nous t'acclamons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'élouons, nous t'élouons. Oh, nous t'élouons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'exaltons, nous t'exaltons. Nous t'exaltons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Oh, Zambé nangai na pesa yonine, Zambé nangai na pesa yoni. Oh, nangai na pesa yonine, Zambé nangai na pesa. Oh, Yahweh nangai na pesa yonine, Kolo nangai na pesa yoni. Yahweh nangai na pesa yonine, Yahweh nangai na pesa yoni. Kolo nangai na pesa yonine, Yahweh nangai na pesa yoni. Zambe nangai na pesa yonine, Zambe nangai na pesa yoni. Kolo nangai na pesa yonine, Yahweh nangai na pesa yoni. Kolo nangai na pesa yonine, Yahweh nangai na pesa. Napesi yo motema nanga, Zambe nangai na pesa yoni. Kolo nangai na pesa yonine, Yahweh nangai na pesa yoni. Kolo nangai na pesa yonine, Yahweh nangai na pesa yoni. Kolo nangai na pesa yonine, Yahweh nangai na pesa yonine. Oh mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon, tu es bon pour moi. Tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon, mon Dieu. Tu es bon pour moi, tu es, oh mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es, oh mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es bon. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est le culte du soir qui a déjà commencé. Ne sois pas distrait, la concentrer. Ndekonangai, tozali liboso ya oya sali likolo pese, kotala teke ozali na ndaku na yo, mais tozali liboso ya Nzambe. Na distanciel, mais namolimo, tozali ensemble, il est là avec nous. Seigneur notre Dieu, to pambolio, bandako kumisaye, dambo abateli biso, banda le 1er janvier timukolo alelo, omisaye na poko alelo, azanzambe, mokote ya kokani na yo, mokote wa zalokola yo, papa ebele, bakufi mbula oyo, papa ozali ko batelanga, et papa, ngai na leki bangote, ne grâce na yo, ennemi tant le Seigneur, la concentrer na poko alelo, soki kotinda ufukama, ndeko na ngai kolanda bolembu te, ya pokwa tokomitan, ya pokwa ndeko na ngai ya bolembu ya pongi. Alléluia, bien-aimé, dans le Seigneur, kumisaye, tozo kumisaye, na pokwa lelo, mozaisi ya nyonso, na boasali, wezali komonana, na wezali komonana te, na boasali, likolo pese, c'est lui qui a créé la terre, et le ciel et les sources d'eau. Bénissons-le ce soir. Il est digne d'être adoré. Il est digne d'être célébré. En lui, nous avons la vie.
Seigneur, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Pourquoi, alléluia, c'est la prière du soir. La prière n'est pas loupée, la prière n'est pas négligée, la prière n'est pas manquée. Alléluia, komisaye na pourquoi, alléluia. Azonzombe, zamba bateli biso journée mobimba. Tola mukaki ebele bala mukite e mabiso tola mukaki toke na misala na biso abateli bana na biso komisaye bien-aimé ton le Seigneur. Élevons son nom. Ce soir, il est digne d'être élevé. Alléluia, bien-aimé, dans le Seigneur. Nekonanga toujours tika susu. Matango oetika biso était aussi sambula o. Totiki yango na maboko na était papa le lengo bateli biso nambula o mobimba. Batela biso susu na tango oetika li batela mabota na biso. Merci Seigneur notre Dieu pour être osala ki mo bateli mala. Alléluia, kombo na yo ekumama. Ezali culte ya pourquoi culte ya avant que décollage. Culte, c'est rendre gloire à Dieu, c'est rendre hommage à Dieu. Et bien-aimé, alléluia, bien-aimé, ton le Seigneur, toyaka culte, aviso toyaka prière, mais culte, pour tes zambes à se retrouver dans ma prière, na biso, to tombolaye, alléluia, tu es levé kombonaye, azadi, na pourquoi lelo, to pambolio papa, mon santo na lola, qui est comme toi, Seigneur, tu es incomparable, qui ne te craindrait, ô roi des nations. C'est à toi, Seigneur, que la crainte est due, car parmi les sages des nations et dans tout le royaume, nul n'est semblable à toi, nul n'est semblable à notre Dieu. Bien-aimé, ton le Seigneur, mon côté, il est au-dessus de tout. Azali kolo ya ba problème na biso, azali kolo ya Satan, azali kolo ya bandoki nyonso sa famille, azali kolo ya nyonso. Au nom puissant de Jésus, to tomboli, to élevé kombo na Yesu, na bandako na biso, ya bandako tombola kombo na Yesu na ndako na yo. Oko mona ete milimo nyonso ekokima, bandoki malade ekokima, ba problème ekokima, to pelisa moto, tango to bandaki kolala ba pongi, ce temps-là est révolu. Maintenant c'est le temps de Jésus, to tombola ye na pourquoi avant toqué décollage, et il est digne, alléluia, bien-aimé, dans le Seigneur, nous tombolaye, et peut-être, tout ça qui va pagano, à Kolongo la biso na royaume ya ténèbres, à Komisa biso na royaume ya lumière, à lui soit la gloire pour des siècles, Zanzambe, alléluia, bien-aimé, tozo sengape, maranaye na pourquoi lelo alimbisa biso, na mabenyo soto salaki, bandambula obobimba. Seigneur, pardonne-moi, Seigneur, notre Dieu, na banzela nyonso na tambol, na maluba nyonso ebimi na monoko nanga, na nyonso na yokaki, o nyonso mis nanga emoni, papa limbisa par ignorance, oh na négligence, eh papa, par faiblesse nanga et papa limbisa, ne te souviens pas de mes péchés, ne te souviens pas, Seigneur, et pitié, papa limbisa pe banananga, limbisa pe libotananga, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, il est écrit qu'il a été offert pour nos offenses, mais il est ressuscité pour notre justification. Seigneur, justifie-nous ce soir, tozali ayo, alléluia papa, justifie ngai na pourquoi lelo, na mabunga nyonso, na mabe nyonso papa, justifie ngai na trouver grâce, na misu na yo na pourquoi lelo, au nom puissant de Jésus. Mais bien-aimé dans le Seigneur, tout le Seigneur makila na Yesu epetu la biso na basuire nyonso ya nzoto pe ya molimo ezali yango nde tamba ba femme ba mari de ne bayaka po ete basuye biso tozala suye na molimo ete milimo na biso ezala na connexion na Nzambe te yango nde ebelelaka makila na Yesu epetu la biso makila na Yesu na bandako na biso le sang de Jésus-Christ eganga na faveur na biso eloba na faveur na biso makila na Yesu puissance ezali kati na makila ezala partage na biso elonga ezali kati na makila ezala partage na biso au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, toujours bella molimo santo na Nzambe, pedisa moto katinanga, papa activer la faim et la soif de Dieu katinanga, et molimo santo na Nzambe, comme isangai, et une flamme de feu, toi qui fais de tes serviteurs de flamme de feu, salangai flamme de feu papa, tombola, flamme et la prière, moto et la prière, l'onction de la prière, la puissance de la prière, et la tanga, papa nazala malembate, mais nazala yo, nazala oyo koyeba kote la motema, au nom puissant de Jésus, papa, molimo santo na Nzambe, kambanga, nami kambanga mo côté, mais yo moko kambanga papa, au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus, amen, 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 bien-aimé, dans le Seigneur.
Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom. Nzambe amonayo dekolanga indenge oye pete na pokwa lelo ete to bondela kombo na nzambe tata ekumama na pesi binombo te na kombo na Yesu Masia na pokwa lelo ndekolanga tosali shwa malam ya kite toya kobondela ezali prière ya pokwa ya avant ya kokende kolala. Bien-aimés dans le Seigneur tozolo batango nyonso ete ezali prière ya à ne pas oublier, à ne pas manquer, à ne pas louper. Et ça les prières où le Seigneur était tout bon de la pensa décolanga avant toki décolala. Mais dans le Seigneur, na micro ya pourquoi lelo et ça doit bien monter Philippe de Nazalina pourquoi lelo bien aimé dans le Seigneur na prière où et prière de ces bandaki décolanga cause à la distraiter, et Seigneur ose à la concentrer, et Seigneur était au même pesa, était au bon de la malamo, avant ya roquet de collage, tout seul baki, tous allez préparer le terrain, était dola la malamo, était boutou na biso, et dans la boutou la kimia, ndekonanga, yangonde, napokwa lelo, bien aimé dans le Seigneur, toyaki était tout bon de l'ensemble, et ndekonanga, yangonde okobonde la, était tolingi tosi sambula, ndekonanga makamingi ezali kosalema na monde ya ténèbres yango ete sengeli biso to dévancer bango bango de baya kosurprendre biso te lamuka na prière et fongola niveau na yo ya prière matisa yango afin que ogo de la malamu ndekonanga degré na yo ya prière et sengeli ete o matisango o matisa la barre plus haut ete tozali na tango moko yama bekoleka ndekonanga Ngengo bien-aimé dans le Seigneur, na pourquoi lelo, ceux qui nano s'abonnati ndekonanga, s'abonner na yo na pourquoi lelo, ndekonanga, ceux qui nano laikete ndenge to stobadi prière boye, laike na yo, ndekonanga tozali awa na pourquoi lelo, ete to bonde l'ensemble, ndekonanga partager bandekonanga, partager musala oyo to salango, di Seigneur sokolo abenga ba disciple abenga bato ete boto ato kanga maboko te totala bansusu bazosala te na niveau na yo yo pe sala na niveau na yo ndekolanga ezala prière bondela mpona motei bondela mpona chaîne oyo ndekolanga bondela mpe mpona libota na yo ndekolanga tokoki kosilisa kristo oyo ya pokwa lelo te sanke totanga maloba na nzambe yango nde tozali na ntango ya combat spirituel ndekolanga tozalaka na kati ya combat mais bato boyebaka te tozalaka na kati ya guerre bato toyebaka te ezali guerre ete l'ennemi est en train de rôder marcher cherchant qui il va dévorer ndekolanga yango nde esengeli ete biso tofongola miso ya molimo ndekolanga yango na pokwa lelo tokotanga maloba na nzambe e na nsima tokokota na prière agressive ya pokwa lelo ndekolanga tokotanga mukanda ya nzambe na mukanda ya Jérémie chapitre 33 verset 3 elobi ete Seigneur alobi invoquez-moi et je te répondrai, je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connaissais pas. Bible elobi te ke nzambe alobi ke invoquez-moi et alobi te ke je vous répondrai, alobi ke je te répondrai azana posana yo ezali yo nde ndekolanga yango nde esengeli to invoke nzambe yango nde mikolo nayebisaki bino ke tozobondela mingi mbula mobiba ozomona changement te tokoti nde na prière ya invocation tozali koinvoke nzambe ete yende akota makambo na biso ete yende abundela biso ete yende amimolisa na bayini na biso nyonso oyo bazali kobundisa biso koinvoke soki otangi na dictionnaire okomona koinvoke ezali koapele au secours ndenge ndako ezalaka ke ndako epeli moto obengi bapompier ezali ete lisungi kosenga lisungi ndekonanga yango bien-aimé dans le Seigneur ozali agressé oluki ete obenga la police ndekolanga ezali bongo alobi ke soki boinvoke alobi te ke boko prier nga alobi te ke to prier mais to invoke na lingala elingi koloba kobelela yango nde esengeli tobelela nzambe ndekolanga nzambe ye moko moto azoloba ezali ngai te aya kokotela biso tala baesheke ebele na bomoi na biso
tala makambo nyonso tala bablocage na vie na biso tala balimitation ebele tala bamalédiction lelo tokobondela ete tobrise non Seigneur bamalédiction familiale bamalchance familiale e baéchec oyo ezali kouta familio oyo ezali kouta na bafamille ndeko na ngai tozali kobondela ozomona ke bavie na biso ezali kochange kaka te yango mpo na nini ete baéchec na baéchec place oyo ke baninga balekaka na pete yo ozoleka yango na pete te eza baesprit mobimba oyo batiake non na vie na yo ezala kaka échec na baéchec ezala kaka badéception na badéception na vie na yo ezala kaka ke bacontretemps na bacontretemps ndeko na nga yango nde milimo wana ezali nsima ya makambo nyonso ozali komona wana ezali kosala ete échec na mosala échec na libala échec na badomene nyonso ya vie na yo ndeko na nga ke makambo ezali kosimba ata likambo moko ezali kosimba te ndeko na nga nyonso oyo ezali origine nango ezali origine familiale ndeko na nga ezali origine ya famille ya lien wana oyo tozalaka nango oyo touti nango na kati ya famille yango nde na pokwa lelo tokoluka ete tobrise lien wana ya famille esengeli tobrise lien wana ya famille tobelela ensemble que Seigneur ta parole n'est-elle pas comme un marteau qui brise le roc marteau na yo papa et briser lien wana ya famille oyo mebelinga beshek oyo ezali komemela yo célibat wana ezali milimo wana ya famille oyo ezali komemela yo maladi wana bobelaka motu bobelaka diabete bobelaka maladi moko songolo ndeko na nga ezali bamalédiction wana ya famille ezali kouta na famille yango nde toyokaki te mokolo wana ntango totangaki makambo ya Gédéon alobi ke ndenge ozomona ngai boye papa ozobenga ngai vaillant héros mais ozomona te na famille na famille ya Manase na libota na famille ya Manase ndako ya tata na ngai toza baéchec les derniers tozali bato nyonso atako bazalaka na pauvreté ndeko na ngai ya bino pauvreté eleki yango nde ezali makambo ifo kobundisa yango ifo otala makambo ndenge ezali koleka na niveau ya famille yo ozomona ozobunda yo moko ekali nasali nini nayo poto baninga bazozwa mikanda me ngai nazozwa te ndenge nini makambo ezosimba te ndenge nini yaya famille estce boza famille oyo bato babongaka ou bien boza bafamille kaka baéchec na baéchec kaka Gédéon alobi ke famille na biso na ndako ya Manase biso mpenza bato ya suka pauvreté oyo ekangi page ezali pauvreté ya ndako oyo ya tata na nga mpo na nini po ete na ndako na bango hotel ya malédiction ezalaki hotel ya bale ezalaki hotel ya échec ezalaki yango nde esengeli ete torenverse yango hotel bamalédiction na malédiction ya yo omona place nyonso balingaka bato ozomona ke yo bato nyonso balingaka yo te ndeko na nga bamalchance bamalédiction wana oyo ezali kouta na famille ke euta na famille boye boyebi famille na bino ndenge ezalaka ke basi babalaka te obien mibali babalaka kaka basi mabe obien mibali bayaka kobala kaka retard ndenge nalobaki mokolo wana moko azali asala kokisi 50 ans vie ya malonga awa mpe ndako kitoko mituka mosala bien o nano namoni te mwasi ya kobala ndeko na nga nti 50 ans nano oboti te sikoyo oya obota mwana ete okokisi 60 ans mwana aza nano kaka na 10 ans kutu ozalobi 50 ans kutu nano abali te ndeko na nga milimo oyo esengeli tobundisa yango esengeli ete tolonga yango Seigneur alobi ete bobenga nga invoquez moi bobelela nga nakoyanola bino je vous annoncerai de grandes choses nzambe annonce yo alakisa yo oyebake origine ya makambo ezali kovivre ezali kouta wapi origine oyo po ete totunaka mpe nzambe te ozomona te ke age ya kobala ezoleka me ovandi kaka boye Seigneur mpo na nini nazobala obondeli ezosimba te mais Seigneur mpo na nini nazobala te mpo na nini nazobonga te mpo na nini nazobika te na maladi oyo qu'est-ce qui est à l'origine
eza na eloko moko ezali na origine nango makambo mingi oyo tozali kovivre origine nango ezali ya famille yango nde tokobundisa lelo ndeko na ngai kanisa malamu alobi ke je t'annoncerai de grandes choses nzambe azalaka na mposa ete alakisa biso makambo minene makambo ebombama makambo oyo oyebaki te ke non ozomona origine ya stérilité na yo ezali mpo na boyi nzambe arevele yo yango ndeko na nga tolingi tozonga na priere ke toinvokaka nzambe tozobondela biso moko ezosimba te ntango ebelemi yake tobelela nzambe. Seigneur, kota bitumba na nga. Seigneur, il est écrit que ta main est élevée et que ta main manifeste ta puissance. Manifeste ta puissance, Seigneur, na bomo na nga. Papa na beleli yo. Olongo na nga seliba oyo. Ndeko na nga bandeko bayekoli. Na bwatu bambonge mipepe. Bagundali bango moko bagundi po ete bazalaki bapêcheur. Bayebaki mai ndenge ezalaka bayebi mouvement nyonso ya mopepe. Me mopepe oyo ezalaki ya jour wana ezalaki mopepe mosusu. Mopepe oyo ezali na bomoi na yo ezalaki eza mopepe mosusu. Yaya konormalize yango te ke eza nango ndenge wana. Nazomona kutu ke nakobonga na ngai lisusu te. Nazomona ondire ke nakobala na ngai lisusu te. Nazomona ondire ke nakobota na ngai lisusu te. Non ndeko na nga bayekoli basali nini. Seigneur, lève-toi. Ozomona te ke tozokufa yango koinvoke yango wana. Seigneur, lève-toi. Tala ba malchance na vie na nga. Tala makambo nyonso oyo nasalaka esimbaka te. Baninga batindaka bakontener eke bateki makambo ezosimba me yanga ekontener oyo ekendeki boye oyo bakanga oki yango na Gabon oyo ekendeki boye ezongaki boye oyo na le komite oyo bakei ekei kobima na Angola oyo oza na Angola oyo ekei kobima na Congo ntango ekoya ndeko na ngai makambo nyonso wana eza na baesprit moko ezalaka nsima na yango yango nde tokobundisa yango na pokwa lelo. Seigneur notre Dieu papa topamboli yo mpona maloba oyo olobi ke tobelela yo yango nde toye na pokwa lelo ete tobelela yo mosantu nzambe monene nzambe ye na bomoi yango nde toye mpe ete tobelela yo olakisa biso makambo minene makambo ebombama makambo oyo biso toyebaki te tozali koinvoke ye mpona nini po ete akota na bitumba na biso. Merci Seigneur pour ta parole. Merci le roi des rois. Merci le Seigneur des seigneurs. En toi il n'y a ni changement ni ombre de variation. Belela ye na pourquoi les lots bien-aimés dans le Seigneur. Papa kita kota bitumba nanga. Papa mimonisa na pourquoi les lots. Papa ta la vie nanga rien ne semble marcher. Seigneur notre Dieu t'as la échec. T'as la malchance. Elle était place Seigneur sur votre vaso ya vaso de mikana mengana zo soite. À la place Seigneur sur votre vaso le kanabo pété mengai. Nazo le kanabo pété. L'esprit est abazaka simaya ya makambwana au nom de Jésus. Tozo boya yango. Ya yambo de konanga to bandana ko boya ba situation mabe to sanango. Seigneur na boy situation o na sanango ya ba complication ya ba envoûtement ya célibat ya stérilité banda ko boya yango. Ndeko nanga biso tozo bokola ba combattant batu oyoke bazali koya te ke kolela non le moto azali ko affronter ba situation oyo ya mabe ezali boso na ye ke yaya non ndeko nanga boya célibat wana na kitoko ebele wana oza nango wana ezali kombo nango kotula ba malchance yango wana ndeko nanga to bozo boya yango nano yaya tambola l'esprit wana yake situation wana oyo ezali ya mabe wana oyo ezali kovivre wana oyo monde ya ténèbre imposa yo wana oyo bandoki baimposa yo wana banda koboya yango na esprit na yo ke naboyi yango naboyi maladi oyo au nom de Jésus mutu pasi oyo naboyi yango na kombo na Yesu Masiya. Alléluia. Bien-aimé ton le Seigneur ke komba oyo naboyi yango Seigneur, yo te motoloba ke moko te akosopaze ekomba moko te akozala na mboka na bino. Alléluia. Yango ntango tozali koboya yango nde okokomi l'esprit ya baguerrier yango nde Nzambe akomona yo vaillant héros lokola Gédéon
Gédéon mutu aza kobombama ezaki nde kivayan elo wana ya esprit azali kobeta bable wana me azolia mino. Mais Seigneur, yoka kutuma loba na ye. Mais si Dieu est avec nous, pourquoi tous ces malheurs nous sont arrivés? Seigneur, ceux qui ozalaki nzambe nanga mpona nini maye malheur oyo nyonso bamadian bapille biso boye mpenza eli koloba ke Gédéon l'esprit na ye azalaki motu ya korejete nyonso makambo mabe nyonso ebandaki koyela bango yango toboya yango na pokwa lelo au nom de Jésus. Alléluia, nzambe tata tobandi koinvoke ye papa oboyi yango mais sikoyo tozobelela ye. Seigneur, n'est-il pas écrit et ta parole est comme un marteau? Et Seigneur notre Dieu, mais marteau qui brise le roc. Seigneur, brisez. Alléluia, chaque union sur les quatre na bobo nanga. Alléluia, chaque union sur la famille. Mais chaque one est allé à famille. Papa na bino a longa te na vie. Ah, yebaki ko réussir te na vie. Bolbambole kana vie car ya souffrance, misère. Et chaque ya papa na bino. Et ce que otana malamu ya koko na bino. Ma souffrance, misère, la misère. Au nom de Jésus, ta parole est comme un marteau. Papa, lien au échec. L'eau qu'on avait brisé, yango. Nabo yebe échec. Nabo yango pe na banananga. Nabo yango na banana bango. Ta parole est comme un marteau qui brise le roc et brisé par échec nyonso. Échec nyonso la famille. Alléluia, au nom de Jésus. Ndeko nanga classé simbate tala ba voyage ebele obongise simbaka te molimo wana ezali wana au nom de Jésus na kombo na Yesu tobenga na pe esprit wana ezali sima na beshek wana na kombo na Yesu mosika nanga mosika na bana nanga mosika na famille nanga au nom puissant de Jésus. Alléluia, nzambe tata papa briser ta parole. Et comme un marteau, lien wana babenga kango lien familial. Ndeko nanga lien ya famille ezali lien moko makasi pete ezali ya makila. Marteau ya nzambe brisé yango. Komitala nano yo moko sala souci yo moko te tala famille mobimba kozaka presque ndenge moko. Boyaka ko balaka nareta. Boyaka ko balaka soki so boti moko mibale botiki. Alléluia. Balaka me bozonga kaka et la maison familiale est bovanda au nom de Jésus. Boya maison familiale au nom puissant de Jésus. Ndeko nanga milimwana yangwana yango kola lobike invoque moi na kola kisayo ke ezali yango milimwana euti selemba euti songolo euti kasangulu yango nde mutu ezolanda yo. Brisé, tozo brisé, to bélélié. Et te na bitumba otozala nan Seigneur. Seigneur au secours. He bilimu ya songololo etikanga. He bilimu oya. Ya luanda etikanga. Alléluia. Milimu o ya mbandaka etikanga. Ya yonde mtoyebi. Isika outi. Ozo talaboyo so mona kaka keza yo kazi nasali nini nasala ni. Seigneur a révélé biso na pourquoi lelo ezali ke milimu wana ezali milimu ya origine ya bisika to uta. Briser la malédiction wana ezali ya bisika to uta de briser yango na pourquoi lelo na briser la malédiction nyonso. Na briser yango na kombo na Yesu ba malchance nyonso wana elanda yote elanda bana te. Comment était moi na kepe na classe bakoma était bâtiment se bazala contre moi na yo milimu wana ikomi konanda na bano nom de Jésus milimu wana famille na elanda bana te na kombo na Yesu lien wana na briser yango na pourquoi lelo au nom puissant de Jésus. Bien-aimé mikolo nyonso to banda koya était to briser to belela nzambe na combat spirituel. Alléluia. Peut-être à côté ete balien nyonso oyo beshek vie na biso ekokozala kaka eshek na eshek te nyonso osalaka esimbaka te okomaka nayebi te soki nasalani osalani milimo. Alléluia. Seigneur loboko na brise lien wana
elanda ngai te papa ya famille. Alléluia, nzambe tata loba ete ngai nakobala na kombo na Yesu, nakobonga na kombo na Yesu, bina makambo ekosimba au nom de Jésus. Déclarer prière ya déclaration yango wana yango etolingi tosisa na pokwa lelo me banda kodéclarer ke nakobonga na kombo na Yesu ekosimba au nom de Jésus, nakokende liboso au nom de Jésus, nazali mutu na kombo na Yesu, nazali mokila te au nom puissant de Jésus. Et l'on ezali ya biso bana nzambe, mais jusqu'à quand l'ennemi triomphera-t-il? Jusqu'à quand l'ennemi sera-t-il plus fort que nous? Yango nde pete mino kona biso tozo déclarer yango te, naza molongi, naza molongi. Alléluia, na simbi mukanda na ngai, simba mukanda na yo, simba mabota na yo na pokwa lelo, simba guérison na yo, déclarer guérison. Seigneur, c'est dans tes maîtrises que nous sommes guéris. Alléluia, tu t'es chargé de nos maladies, tu as pris nos infirmités. Alléluia, zuwa nyonso ya maladie nyonso kati na ngai, maladie bima kati na ngai na kombo na Yesu. Alléluia, be chaque esprit nyonso, be chaque bon bima, malchance nyonso bon bima na vie na ngai na kombo na Yesu Masia. Papa to beleli yo na pokwa lelo, lakisa biso. Ndeko na ngai soki nano ozwi te révélation ya bapasi oza nango yango nde ozobondela kaka ozobondela. Mais Seigneur na pokwa lelo alobi ke invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées oyo ezali kosala ete vi na yo ebonga te wana. Soki Seigneur a révélé yo yango prière ya révélation ya ke Seigneur a révélé yo ke ezali kambo yango nde kobeta prière wana emoni ke vi na yo changé. Seigneur notre Dieu, butu na biso na maboko na yo, batela sunga zala na biso papa, kotika biso tenkolo Yesu nanga mimonisa na pokwa lelo papa tobeleli yo na pongi na biso papa yaka lakisa biso makambo minene, makambo ebombama, makambo nayebaki te papa, makambo ya ministère nanga makambo ya vie nanga, makambo ya libota nanga, source ya malheur nanga, source ya échec nanga, révèle-le moi Seigneur. Alléluia, nzambe tata, source ya blocage, source ya célibat papa lakisa ngai yango au nom puissant de Jésus. Alléluia, nzambe tata, alléluia, mosantu na lolo yaya okoki 50 ans obimba na ndako na motuka namoni nanu mwasi ya kobala te yaya bondele te Seigneur, lakisa ngai source ya oyo ezali kosala ete ngai nazala na mwasi te, navanda na mwasi ndako moko te. Alléluia, au nom de Jésus, konormalize te na ngai nazokamba bato oyo bazali konormalize baproblème bamakambo mabe te. Naza na mposa baguerrier ya bato batelemeli makambo wana ete vi na biso ebonga au nom puissant de Jésus. Kimia na yo Seigneur, sécurize moko na moko, sécurize bademeure na biso papa mimonisa po ete ozali nzambe na bomoi, ozali nzambe na kimia nyonso. Que toute la gloire te revienne na pokwa lelo. Alléluia, nzambe tata makila na yo ezala couverture ya moko na moko. Alléluia papa, tindela biso armée céleste et monte garde na ndako ya moko na moko, mupanga na yo na porte ya moko na moko oyo akomeka Seigneur, mupanga na yo ezala sans pitié. N'est-il pas écrit que papa yo moko motoloba ete moko te akoya kotrouble pongi na bino. Alléluia, pongi na biso ezala doux et agréable au nom puissant de Jésus. Papa ntango olamisa biso lisusu lobi Seigneur notre Dieu, nous te promettons de te donner toute la gloire Seigneur au nom suprême de Jésus-Christ. Alléluia, nzambe tata kimia na yo na moko na moko, c'est révélé kati na bombo ya moko na moko papa, ete tomona makambo minene olakisa biso de grandes choses. Alléluia, na kombo na Yesu Masia. Que toute la gloire te revienne au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers toi, ma soeur, mon frère, qu'il te donne la paix du cœur, qu'il te donne tout ce dont tu as besoin. Abimisa yo na échec wana ya vie, abimisa yo na malédiction wana ya famille, a brisé la lien ya famille et kangi bombo na yo. Alléluia, au nom de Jésus. Papa na déclarant na kombo na yo, brisé la lien de sa famille et kangi bana na yo, et kangi nga
Alléluia, au nom de Jésus. Après tokoma kati na Yesu tokoma na famille ya sika. Makila na biso esangana na oya yo Seigneur. Purifier makila mboko na moko. Ete makila wana ya botutu wana ba malédiction wana. Elongwa na bomo na biso. Ya ba échec elongwa. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Topamboli papa. Alléluia. Alléluia. Que le Seigneur tourne les regards vers vous. Qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Et pour la vie et pour la piété. Au nom suprême de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Maboko pona Yesu. Maboko pona Yesu. Et maboko pona Yesu. Il est là. Il est présent. Et dès qu'on a kobanga te belé là. Et biso tozo ke de kaka. Biso na biso tozo bunda. Mais à lui que invoque-moi ce soir. Belé là. Que Seigneur au secours. Seigneur agit. Seigneur t'as la vie nanga. Seigneur change ma vie. Restaure ma vie. Akosala. Nakombona Yesu. Amen, amen, amen. Tant que commune tout kalata 1, 2, 3 minutes afin que tout va communiquer et nabiso et zali très important pour nabiso bandeko oyanga et yambo bien aimé dans le Seigneur désormais toko bandako zala na programme et il y a enseignement biblique et bandako zala chaque dimanche toko zala na enseignement biblique na ngonga ya 17h kozanga te toyebi eza dimanche el oyo ke biso nyonso toza na bandako bien-aimé dans le Seigneur tokoyeba koyekola maloba na nzambe po ete nzambe azolobaki peuple na ngai ezali détruit po ete bazali kozanga koyeba tokoyeba nde liloba na nzambe nde mutu ezali nourriture spirituelle po ete tokola po ete ntango tokokola yango nde tokokotana héritage ya bénédiction na biso oyo ezali kati na Yesu oyo azali koboya liloba na nzambe azali koboya nzambe ye moko po ete tozomona ke lelo tendance ezali ke tolingi nde bapriere mingi me tozali koyoka maloba na nzambe te zalaka na biblia na yo zala na carnet na yo zala na stylo na yo obanda kokoma baverset po ete lokola ezali baenseignement biblique baverset ekobanda kozala mingi kozanga te mais ekobanda kozala kobanda 17h ou bien tokomati 18h ou bien tokobanda kosala dans 30 minutes 40 minutes 45 minutes ekodépendre na enseignement ngo ndenge ekozalela mais ebandeli nde il faut yebana ekozala nango na 17h kozanga te toyebisa mpe bandeko mosusu toyebisa bango ete 17h soki omoni 17h elingi beta obandi kolike obandi kotinda message epai ya bandeko bien-aimé dans le Seigneur e bacoordonné na biso ezali na se awa na se bacoordonné nyonso ezali na rubrique ya description okokutana bacoordonné na biso e baemail na biso banumero ya telefone moyen nyonso possible oyo ke okoki kobenga biso si tu as un problème spirituel ce qui oza na posa ya lisungi e ya molimo bien-aimé dans le Seigneur nyonso ezali wana na description ezali okomona yango nyonso ezali wana tosanganaka pokwa nyonso na prière auto-intitulée prière agressive du soir yango nde ndeko na ngai kozanga te na prière wana ezaka de 21h à 21h30 bien-aimé dans le Seigneur tongo nyonso du lundi au vendredi tokutanaka de 7h à 7h30 samedi nde na dimanche yango nde tokotaka na mystère ya tongo bien-aimé dans le Seigneur mystère wana ezalaka et tobandaka 5h30 6h yaka kokota koyoka ba enseignement ya mystère ya tongo yango nde tongo nde ezali moment oyo ke nzambe nde ayaka koluka biso yango kota ba prière ya tongo chaque mercredi ezali ba heure wana oyo nazali kopesa ezali heure ya Bruxelles heure wana ezali pe heure ya Paris mais bandeko nyonso au calculer décalage horaire na bino pete oyebaki okoki kokota na prière ndenge nini mercredi nyonso tobondelaka
prière spéciale pour la bana kozanga te de konanga la prière wana. Et puis dernier mercredi ya moi yango nde togenaka pour la bana na biso yango nde ogene na yo ti 18h 21h tokutani na prière ozali kogene pour la bana na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, s'abonner na yo soki ke nano osabonner te de konanga yango partager les conditions surtout comme évangéliste et petit musa ensemble et que de liboso bon commenter nazo mona ba commentaire na bino te tango ba vidéo ezali kotika la boya bosala commentaire na bino bosala partage na yo bosala témoignage na yo et kosunga pe bande konsusu maloba wana oyo kokoma etikali libela na monde d'esprit ekomami ke emonani ete yo pe okoma oloba boye eza maloba na yo ebimi yango nde tanto komi wana tokomi na suka bien-aimé dans le Seigneur yango wana tokutani lisusu mokolo na lobi dans une autre prière agressive du soir tobengana toya ebele tokoma une grande armée pour le Seigneur notre Dieu. Amen, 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 amen.